Nabino bandeko balandi TV du peuple RD Nabete bozala kai bele nga yo bino onge kashila na misana bongo ko pesa bino basango kasi na nzela ya TV du peuple RD kasi ya moto banda masolo na biso amukolo na kolinga na pesa matondo mingi papa se font rien kalala mbalandai wazali bongo mokambi to mozali si il y a chaîne télévision du peuple en tout cas tout petit penza bino tout na bande kunyoso ou babandi yango sika bo s'abonner peut petit bino matondo mingi kasi lelo to kobeta masolo mwa mingi pambate ya malamu komi koya ya liboso ko to kobeta bongo ba pepo bibundeli ya nikolo oyo kongo ezangaki ya mibale to kobeta bongo lisolo ya mabunda dossier na ye komi bongo na conseil d'état to kobeta susu masolo ya bande ko na biso ya lamuka bazo bundela nini ka Moïse Katumbi na ndeko ndeko na biso Moïse Katumbi na ndeko na ye Muzitu nde lelo penza to kobeta biso masolo ya balakisi bafuti bango to kobeta biso masolo ya l'IGF oyeza bongo lisanga ya kotala penza makambo tali misolo ya leta soki ekendaka wapi soki basalaka nango nini kosala bongo bankete koyebisa biso koyela biso rapport ete tomoni boyeboyeboye lisanga wana mpe ekomi na koti na kati ya mosala na yango wana lelo tokobeta penza masolo wana kasi tobandi na masolo ya lobby tolakisaki bino na TV du peuple lolenge nini tozwaki bapepo bibundeli ya likolo tobandaki koloba tosilisa bitumba na ngambo ya este kasi soki tozala bibundeli te tokobunda bitumba yango boni toza pe na babundi bilombe mpe oyo bakobunda baza te tokosala boni kasi matondo mingi na mbula matali azwi likanisi ya kozwa deja bilenge ya kokomisa bango bilombe mpo ete babundela mboka matondo mingi lisusu na tata mokambi ya ekolo atikaki bosololi ya ye na bayimboka atikaki akataki mpona ngonga moke mpo ete akoba kosusu kobundela to kosala mpenza mosala oyo ye azwa akitanaki yango ebonga akendaki bongo na ngambu ya ngola esika oyo akundaki kutana na Joao esika mpo ete basangana bapesa na mayele lolenge nini bakoki kotambusela biso bamboka na ya bango na ya biso basalaki bongo bakore na ndenge na bango ye akopesa mwa loboko ye mpe akosala lisusu akopesa mwa loboko tosangana tokomaka mpe lokola bandeko mosusu togangaka Etats-Unis ezalaka bongo kaka inimbala moko bongo te ezalaka bamboka lokola biso tozali na Congo bamosusu baza na Afrique du Sud bamosusu baza basangani basali mpenza bomoko eni wana esali mpenza bango bokasi bazalaka mpe na bomoko wana kasi kotala mpenza tata mokambi ya ekolo Antoine Tshilombo Tshisekedi atikaki bongo bandeko oyo akokaki koyamba na mokolo wana mpo ete akende kosangana na Lorenzo moninga na ye oyo aza na ngambo ya ngola mpo ete bameka kotumbela ekolo na yango wana mbano na yango epesaki nini tomonaki lobi bapepa bato bagangaki bakangwi balobi ete bitumba ekoti na mboka tokokaki koganga mpenza elonga ekomokota na mboka pamba te kobanda 18 ans okabila sali atikala kosomba ata train oyo na ngambo ya basoda te atikala ata bamituka toyotaki komona yango ntango tata ya ekolo akotaki mpenza na bokonzi tomoni akomi kosomba mituka ya basoda tomoni akomi kosomba biloko ya basoda tozokamwa lolenge nini bandeko oyo basalaki mosala kobanda 18 ans mobimba ti batiki mboka mpenza be motakala ndeko moko mpe kaka FCC alobi akamwa akendaki na est akendaki kokuta basoda bazovunda bitumba na lagom me ministre ya finance akamwa akende kokuta basoda bazobunda bitumba na lagom bango nde bazalaki na pouvoir wana azofunda kabila ata azofunda Tshisekedi pamba te Tshisekedi akokuta kaka bamabulu oyo bango bacumoli nde akomi kozwa mabele akomi kokunda kotala mpenza esengo oyo etondaki biso mpenza na motema sai etundi biso kotala biso tozalaki na bibundeli te bavion de chasse mpona kobengana banguna koyebisa bango bomeka te est ekomi deja ezongi deja na kimia bomeka te kongo ekoti deja na kimia pamba te tozalaki na bibundeli te mokambi oyo mpe akokamba biso aza mpe na kati ya mposa ya koyiba mpenza mboka te pamba te guerre yango tolobaka kaka mpo ete tozipa mabe guerre na est ezalaki te biso nyonso toyebi na est ezalaki nde moyibi piage kabila bandeke kopie mboka toyebi biso nyonso kasi ntango félix alobi te ya kopie te kasi ya kosalela mboka pamba te yeke biso azwi mwa desa
Congolais pas sur des sacs. Oli ambon wana na kimia. Oli ambon le ko la Kabila oza milliardaire ka oza na kimia te so l'équipe ba tuba ko ganga na kombo na yo. Wana e ko zala penza ko lia ya malunga te. Na ngo na sala ki biso. Ba e auto me sala ko vela. Bino ko na ko yisa bino ti na penza ya ba avion ane bandai ko tambula bandai ki ko mega ko e ba ndenge nini soke ye. Soke nge e sala moi intervention me ko boye. Soke linge bengala banguna e ko sala boni bandai ki ko tambola pamba te ezaki deja ngonga. Poete basi ba sakola ki na molobeli ya FARDC te ma mirage ko tambola poete ba meka ko meka yango lo lenge nini ba ko banda ko salela yango na pandu be loko eliboso to ti ko yebisa bino yango na ya ni bale penza to kobeta chusu masolo ya mama Janine Mabunda. Janine Mabunda to sepela ki to zui mama oyo akozala liboso pe ya batata po akokonza pe ndako ya elobeli. Kasi tomoni ba mama biso moko pe tolinga kozala kana buhungu ango ya ba papa pona nini na koloba tuniko za na buhungu ba papa ndeko Janine Mabunda tango ako sala mosala Assemblée Nationale abosa niete bonga neza ya biso ba yeto pesa kie ya zo banza kaka yete kosale la kingakati koyoke la kingakati me ata moto asali boso na ya to chino botiseke ya za mokonzi na ya zo yeko azo yo ke la yete kasi na ngwana e sala ki ke ba imbo ka basi ni katoka nganda kwa ngopa matenda kwa ngweza rafa ya biso toka nganda kwa ngo toka mami penda tina suka ite toka nganda kwa to benga na bango nyo soba kusala musala te ezala ki kaka nde kwa Janine Mabunda nde alinga ki kwa sili saba linga musala pamba te ba depute wana ba ekipe pona kusala musala makokia kusala musala ezala ki te po ite ya zwa kabe o e wuta kakinga kati azo bosa na ite musala azo sala msima mikolo ako ya kopesa biso rapor ya misala o ya sala ki kasi lelo yo tokomi kozela rapport ya makambo tali misolo mbongo ekotaki kuna ezalaki boni esalaki nini etsalaki nini bosalaki nango pe nini lelo kokamwa ndeko mama Janine Mabunda azoloba ete asalaki mosala malamu te to asalaki mosala te alobi ete COVID ebomaki makambo nyonso kasi abosani na kati ya COVID wana ya bengaki ba député basala congrès mpona kodestituer chef de l'état kaka na kati ya COVID wana abosani ba makambo ebelebele bango basala kaka na kati ya COVID wana me ndeko to mama Janine Mabunda abosanaki ke l'état ya kala eza ya lelo te abosani lisusu ete moto oyo abandaki kopesa bango nzela to ningisa ya kosakana na libonga ya mboka asi akenda abosani ye fwa ya kopesa rapport. Faut couper sa rapport na baye oyo bazi wakaya ngopo na baye kopesa ngo biso nde ba totinda ka bango ba na pona kusaina biso misala nengwana ndiko mama Janine Mabunda bakai babazo linga ko kufina ila kanda tendingi bandiko baloba limba ko enseka ka kwete libala ngo ese panzani yango na ya linga sala bongo na motema mabete biso tolobi état de droit et moto nyonso za na makoki ya kosala musala kozwa misolo na ye kaso za na makoki ya koyiba mbu ya matali te oza na makoki ya kozwa eloko ya bato na bokasi te oza na makoki ya kosala makambo mabete pamba te pisi biso nzela te état de droit ango ba makoki yango biso tokoganga makoki ya koboma bato te état de droit eza il faut moto nyonso ayeba makoki na ye aleka kokata na ngambo moninga te na yango anande ko Janine Mabunda nde likambo esi ekangi place wana eza wana pamba te aza na bilembo te soki azalaki na bilembo ba PV ezala kati bozwi misolo to bosalaki mosala boye okomaki ba PV kotikala soki ete nakana na eleko wana ba ndeko na biso ya ba cameraman to ba journaliste ba pandisango bazalaki te kasi ba PV ezalaka ozwi opesi balobeli na yo ba avoka bazuzi na yo bakende kosambela yo batieli yo te nga nasalaki mosala boye na eleko boye tosalaki boye tobimisaki boye yango wana na ye kopesa bino mosala onga nasalaki me ndeko abosalaki akanisaki neti eza kaka kokoba ya Kabila oyo babengaka kontinuité ya Kabila wana sese katanaki ka mokolo tata ya yango asalaki mpenza alapaki ndai bosa bayimbi okaita kosalela mboka kasi bongo baoyo bakokonza mpenza bainstitution minene ya mboka bibonga minene ya mboka bango mpe eske bazobanza kosalela mboka to bazobanza kosalela bato na yango wana eza bongo masolo ya ndeko Janine Mabunda toyebi te biso nyonso awa toyebi te soki bakosala nini soki bakoloba nini mpona likambo na ye azata na elembo moko te apesi ata rapport moko te eloko moko te mikolo te eutaki koleka bandeko bakomelaki biso ete bosala bokanga mama Janine Mabunda ekabimisa badosie moko oyo eza sensible bo biso toyebi te tokokanga ye na lolenge boni baye oyo basalaka biloko wana to basalaka baza na ndingisa to na bokasi wana bango nde bakoki kosala yango kasi biso tozaka na
la bokasi ya kopesa bino basango lo lenge nini ezoleka kasi tokobeta lisusu masolo ya gratuité gratuité sali penza mikolebele banda ke la sezonga bana batanga te banda ke la sezonga bana batanga te basali ata 1 mois ata 2 mois bazotanga te likambo ya kokamwa eloko ebimi na kati ya gratuité tala ebela ngo ya ba bisali te ba ekole ba bimisaki na ndenge ya moyibi ben quand on a babi misi na denga moi ibwana et qu'on s'arrête pas qu'on y a na balaki si moko ya lokuta on va benga kaba fantôme ba mona na raté balaka benga kana ba combo mais tant qu'on va dans le foot à bato bon on est ok na ba compte na bango ya na ba na nombre ya ba école ba ba salaki kasi na yango on est salaki te kokanga penza gratuité et tant qu'on a penza na denga singelité et tant qu'on a na denga ou et tant qu'on la raté ko banda mbula ou et taki koleka auto banda ki gratuité tout mona ki déjà bande qu'on a biso ya catholique basi ba télémé la ki loko wana gratuité et simbate simbate kasi na ngolu ya nkolo gratuité et simbi tokoyi mwanda ministre ye moko ya gratuité o atala rapida makambo etala ka gratuité yango oyo penda akoyi kosala penda musala ete gratuité yango kimeli boso ata koza likanisito mayele ya tata mokambi apesi bana mboka mwa nzela ndingisa ya kotanga tokoki kosepela na tango wana biso tolingaka te lokola biso tozaka na mama kokina ya biso bana batangaka na bango na poto oyebi ke ata ya bango koto oyo bakoti kelasi te yanga batangaka na poto wana ezaki motema mabe kasi moto oyo aza pe na makoki ya kotinda ya ye bana bakende kotanga na poto antoine tulongo tisekedi alobi bana nyonso bakende klasi lelo oyo bana nyonso bakoma kotanga na ekole ndenge moko tomoni sikoyo complexe ezosila na bana mpo bana misusu bamonaka kaka baza na se oyo misusu batangaka na boyokani bosangani baza likolo pamba te batangaka na ekole moko misolo ebele kasi tata mokambi azwi bana nyonso afandisi bango na ebonga to na kiti moko bango nyonso ayibi nyonso boza bana soki oza na 6e kozala kaka lolenge moko na bana obanda kofuta kaka misolo ndenge moko na baninga kasi motema mabe oyo biso tozobelela lelo oyo ezaki ya ndeko wili bakonga kaka moko wana ya FCC lelo oyo bokoloba ete batosa bamikolo to bango bakendaki kosinye na tata ya mbo ya ekolo mikolo to wana ezalaki mpo ya koboma bayimboka to ezalaki mpo ya kosalela biso nini kasi kotala mpenza bitumba oyo bango bakobunda eza be peuple bayimboka bazwa ebonga le peuple dabord wana ezwa esika eza nde mokumba ya kondo ya tete tshisekedi atikaki bayimboka to atikelaki tata ya mbo ete atalela ye le peuple dabord po ye akufi vi na ye mobimba ezalaki kaka kobundela bakongolais vina ye mobimba ezali kaka kolobela bakongolais kasi na yango wana ministre akobima na mpoisa pamba te toyebi te banani bakozala kaka na bokasi ya koleka ye na makasi mpona kosala baekole wana koyiba misolo ya leta totangi nano bato te kasi tokolinga bazuzi nde batala na likambo mpo etat de droit toyebisaka bino ezaka mpona kamere te oyo akoleka liboso to likolo ya mibeko mobeko kozala na ye tokomomona sikoyo ekomi o mpo aza motu yana mpo aza moto te soki kaka oleki likolo ya mibeko mobeko kozala likolo na pamba te moto azalaka likolo ya mibeko azalaka te tokoti lisusu sikoyo na likambo oyo etali mpenza bitumba ya Moïse Katumbi na Adolphe Muzigi kasi biso tokolinga kaka tolakisa bino tozongisa bino mpona koyebisa bino eza solo moto abandai kotia misolo na ye eza Moïse Katumbi biso nyonso toyebi pamba te ye moko ndeko Adolphe Muzigi ayebisi biso alobi bango bazalaki na budget te kasi bazalaki na budget te boyebisanga misolo oyo bango basaleli campagne euti wapi soki tolobi tolongola na makambo etali mpenza betando eke na inene moto azalaki mpenza mokumba wana ezalaki bemba pamba te atiaki chaine na ye CCTV mpona kofinga kaka fati ete azosala continuité ya kabila atie canal kini mpona kobebisa mpenza elilingi ya chef de l'etat wana ezalaki na konti ya bemba kasi na konti ya mikolo oyo tokoloba oyo ezalaki ke batambola likolo ya bapepo ebandaki kouta wapi kasi soki bandeko na biso ya lamuka bazalaki na budget te Salomo Estradela asimbaki misolo ya lamuka azwaki yango wapi abandaki kopesa kokabola yango lokola babille ya avion ezalaki kouta wapi kasi tokokamwa bango basali bakampagne basali bakampagne mpenza ya leaks oyo balobaka na lopoto bakampagne oyo lamuka esali mpenza ezalaki ya lomeya mpenza mbongo mpenza ezalaki ya misolo ebele tokopesa bino susu ndakisa pamba te biso bakongole tobosanaka noki
Na mikolo uti ulegaliza kwa na baile kwa ya, ya kampani wana. Tupande kumune biso nyoso na ba Facebook na biso. Ozaka wa konekte, okotino na page ya Fayulu te. Mwoni kaka ilo mwoko ebimi wana vote Fayulu. Kasi bosaki na bijete. Misolo wana bosaki wapi pona kosala kampani. Bosali kampani na ba televizyon, bosali kampani na ba avion, bosali kampani. Ti na ba rezo sosyo, mbongo wana e uta kiwati. Kasi likambo ususu ya kukamwa. Ezalaki bandeko na biso ya namuka soki ba lingi ba tambula. Babande ko tambola na ba jet ko loue jet babande ko somba biete me babande ko loue biso no suto bebi soki ozui motuka muninga to motuka ya mutu songolo pakala soki ongo sala ngo miko ba bambula boye to mikolo boye ba ko pa ko katela yo penza ba monta moko pamba te ko loue ezaka penza na moi mikolo makasi kasi soki bande ko na biso ala muka o bazaki na budgete kasi bazaki na makoki ya ko loue ba jet privé ya bango moko bande ko tambusa Moïse Katumbi Moïse kutu abande ko totika la kuna bande ko tambusa Bemba bande ko tambusa Boye bande bango nyoso zali na kacha ya jet wana kasi tamu soki na bila bisa bino jet wana ezalaka bafuta kango boni na 1 heure pamba ezwa kwa misolo boni $1,500 ine bango basali nango soki 1 mois ou 2 mois basali nango 2 mois pona campagne si boye bisanga misolo oyo la muka ezala bijete ezala sko la makoki ya koloué jet privé ya bango moko ko ete basala nango campagne kasi bomoni pa itoko kende mikolo bandaki ebutaki awa tiseke de azaki traître po azalaki na Genève koto basi ba kongololaki ba $1 ko ete akende na maponomi bato ba kongololaki wala biso nyonso tozalaki na ba Fayulu pe bazaki zaki na Saint-Thérèse. Alobi kaka boko komola mo campagne ba mbongo bimba $1 ba $200 ba to baza pinga na makanisu ba bunga ka mingi te ba royer ba solo na robeta. Tozalaka biso nyoso biso pe tozaka na sima ba kamera na biso tomona ka lolenge nini ba to bazaki na posa ete ye azwa bokonzi. Kasi ake ya pesi ba ninga wana bolingo alobi te o na sala bango baza bato bato na ngai baza ba ndeko na ngai ba kei na Genève ba sangali pona mutu moko po ete ba longola ye bati ya ndeko Fayulu kasi ye lokola boboto na ye andimaki kaka po ete asepelisa pe bango ko ndima ya nimi eluki ngambo na kati ya bayimbo ka koto batomboki balobi ete aboya linzaka wana alongola ngo ndeko asalaki nini alongoli tango alongoli andimi ya kokende machine ou machine te akovote kaka andimi kobunda na kabila ata na butu ata na moyi ata na mbula ngala kobunda kaka na ye pe na koganye bande kwa lamuka baganga kina baita ndo nyoso pe bazaki na misolo ya ebele makasi kaka ya mwizo bazobo ya lelo apesa ki bango penda misolo pe pola ko bebi sa kampanye ya tata mukambi antan chilo motise kenye ya kosala akokoba kaka na makambo oyo ya banda yi kosala kasi lelo yo bandeko oyo bango babimaki bato malamu ete bango balingi kabila te kasi kaka bango lelo yo bakomi koluka bitumba na bae oyo bazana posa ya kosimba ekolo kosangisa mayele esika moko po ete mboka ngo ekende liboso kasi ezosala mwa mpasi bandeko balandi kotala bayi politiko na biso mpenza opposition na biso bazobanza bazoyeba te Congo eza nini baso yeba te tobotami bakongole mpona nini tobotami bakongole kaka po toyinana ezalaki kabila asali ya o asinye bakord na Tshisekedi po ete asala akoba mosala oyo kabila bandai kosala kasi lelo oyo tozobeta lisolo ya nini lelo tozobeta lisolo ya nini ya kabila na Tshisekedi ezoyokana te komi Senko akota na kati na bango azosala mosala oyo batindaki ete kaka Senko wana telemelaka Tshisekedi na ebandeli ete atambola na miyibi te asangana na miyibi te atelemelaka na liboso kameri alobi ete kameri ayibi misolo ya leta 15 million balongola ye to bakanga ye batya ye bazuzi basambisa ye kasi lelo kameri akendaki na prison tomonaki bandeko balandaki susu kameri bo tokanisaki kaka bakendaki na ndenge ya eglize lelo oyo bazobeta lisolo ya kosangana ya Tshisekedi na kabila ete bango kaka basolola lelo bakomi na posa Tshisekedi na kabila basolola bazalaki bato ya liboso ya koloba ete bato ya yambo ya koloba ete tolingi bokabwani libala wana ekufa kasi libala wana ekufi mpona bayibi mboka ti libala wana ekufi mpo ile pesa suposte ko bandimaki kabundu balongola ye na vice president ya assemblée nationale bandimaki lokola bango balingi etat de droit bandimaki kasi likambo ya kokileka likolo ya mitu ya bayibi mboka nde tata ekolo abowi alobi moto akoleka likolo na bango te bango bapesi ngai ebonga soki tokomi neti
na 2023 na koyebisa na bango nini et na bandai ko sala musala na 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 FCC lokola bango bazalaki majoritaire nde balekaki nga na ebele moyen na sala musala ezalaki te kasi yo zala balingaki batu ne susu yo zala ki demo kambi ya Congo ozaki na makoki mususu ya kosala te kasi makoki yango yango abeti yango face B bakosaka biso na scène ko basango ete toza na face B kasi face B afati yango ese mona ni afongoli ba ba bikuke na ye ko ete batu nyonso ba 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 sanga ba to nyoso ba ko meloko moko ko ete to sala Congo et loko moko soki ju mokolo biso nyoso ba imboka to sala ete Congo yo ezaka ka oyo biso to sala mo soki to zanya mo to ko sala sus ne loko te de o mona ete Congo penza to ko mata to ko ko ma place to ko mina mo pa matenga na kubi na na, na posa ete biso to konza Afrique biso ma Congolais fachi a konza Afrique peto konza monde na komisi ko na posa na mpamba te na mwalo mbango to komo kende nango ezo kende kitoko na bayimbo ka nyoso o ba komi na posa ya kosale na mboka to pesi binyo longonya po ete bozabi lombe Congo ezalaki eloko ya bajete e pa Congo e uti na liwa Congo se kufaki na uti na lote me Congo se kufi me se kui tala mboka mobima bozanga eloko mboka mobima leta zanga kompani bo ebisangai ndaki to suka boni kasi mwa moke na zaki na ngoko na mokula lelo yango ana na sukisi awa na pesi matondo mingi na Joseph Tumba waza sima kamera papa Saint-Forien kalala na bande ko nyonso oyo bazula na TV nouvelle RD na pesi bino matondo mingi ngalo bino onse kasi na zawa na pona bino soki boza na eloko moko ya tolo bato de lu sebiso tozala mpona ko belela toza pona ko singa ti moni banda na banda ki ana fini mutu te kasi nazo pesa mayele nini soki oyo poza na moko ko pesa nde toza na posa ba mayele bato ba finga kande bazanga mayele soki ozangi mayele ne kokomba na kokata ko finga biso to finga bate ko mika ko pesa o biso toza nango tokutani penza mbasi.